Sonia. Ah, sœur Sonia, limbisa, mama Sonia. Donc tozalaka tout le temps, namonaka mosala kitoko. Lelo akomava na Bruxelles, hein? Na Bruxelles. Akoma na Bruxelles. Sonia Evoloko, mbote na yo esika ozali, et puis na mes condoléances. Ah, boza na Mike, Mike la Duchesse, yo na katikati, et puis Sonia Evoloko. Voilà, omoni image oyo eza parmi baimage ya liboso ntango ndeko atikaki biso. Ntango basali comité d'organisation ya Paris, nasoli na bango parce que nga azalaki, batiaki nga te. Bon, ntango batie yo te, eza te ke mpo yo Batiaki yo te na comité d'organisation ya Paris? Te, nga azalaki te. C'est eloko bato babosana. Nani asalaki organisation wana? Nayebi te, mais moto anonsaki, Molai annonce ke mpo na organisation ya matanga ya ndeko na biso, tozali ngai, Devos na Mise Siatul. Donc abi bao bakundaki ndeko ya nzoto ya ndeko ya na biso Mangbau ndenge wani, Maître Pai, voilà. Même même comité wana bareconduire yango. Na matanga. Bon, comme eza famille, eza comité, okoyo okoya te ke non, mpo nga aza lipasa ya Jani, faut botia yanga mpe. Non, soki bango babi te ke babengi okota kuna te, okondima kaka présent vite fait te. Yango otikalaki? Non, natikaki, nazalaki mpe kosola na bango, nando kosola na bango, puisque ntango naosala video oyo nde basi basali comité oyo na Belgique, nabengi Hans, Duchesse na Sonia. Mais esali ke Hans akendeki, azalaki te, azali na mwa empêchement moke. Efaki toza mpe na Bobo Manoka, mpo Bobo mpe tozala naye na Bruxelles. Ezalaki mpo nasenga demande, mpo natuni organisation ngai bi tosala ndenge nini. Bango balobaki nao nini? Babi oyo ya liboso, biso moko tos'organiser. Ngai abaki oui, tos'organiser, tokotia bacotisation, tokosala yango, eza normal. Mais mpo na corps oyo, ngai na préféré barapatrie yango. Babi oui, wana Devosi Mosoba abi idée na biso mpe yango wana, faut barapatrie corps. Nde après nayesi bango, bon, nasala, tosala demande epai ya mama Denise. Pourquoi tokorecourir na mama Denise? Ntango so bato bacomprendre te, toza na kati ya Congo, mboka oyo eza Congo, baartiste bazalaka na badroit na bango na mboka oyo suffisamment l'État esungaka bango te. Normalement tokoki pa mama Denise te, tokosenga nde gouvernement congolais esunga biso soki moto akufi. Mais gouvernement congolais, tovivaka biso moko kane, tovivaka boye ndenge ndenge oyo papa Chéri alobaka chaque fois, nabosaka phrase wana te: nous sommes abandonnés en nous-mêmes. Ok, biso ere moko tozalaka, bosalaka mosala na bino, mais ere moko bato wana kaka moto achosefiaka bino, oyo baa censé balinga bino, bapesa bino amour, santé, force, bo avancer liboso. Mais sikoyo bosala sikoyo ndeni yango te te. Ntango tobi gouvernement congolais, tobi te congolais ya président Fatshi te, bobi makambo non, ndenge ebanda ezala nango. Bon, olie toke pa papa, toke pa papa, tolele pa mama. Bon, mama asungaka déjà. Oyo mama Denise apesaki baartiste comédien ya Congo bacarte ya santé, eza acte ya bien. À partir ya liwa ya Mindondo, po à partir ya liwa ya Mindondo, mama Olive moto asungaki corps ya Mindondo, mais mama Denise abi non, olie tokundaka, tobanda koprévoir santé na bango. Ça veut dire que mwa bacarte ebimaka, esalami. Tomonaki ya ndimo esaki Afrique du Sud, anga bino neti corps ya to na besoin ekende yana, tuna tosorganiser, tomekana kobeta po eza porte. Oza comprendre? Après tosali vidéo. Est-ce que comité eyebaki bosala vidéo? Ah, oui, mais des fois c'est fait partie ya comité na bango na télévision. Tosali vidéo, eza bavidéo ya liboso nyonso bato baomona te. Osali bi otiango, puisque naokaki bayo non apo même mes condoléances, vidéo aloba te. Ok, bavidéo ezali, soki bato bakota na vidéo oyo, pasteur Gili Bokwala asalaka émission na chaîne na biso Yeba TV. Yeba TV. Alobaki makambo wana, alo atiaki mpe kutu vidéo oyo ezalaki, mais ezalaki vidéo ekendeki mpo batindela yango, mama atalaki yango mpe. Toyoka mwa moke son ya makambo ozoloba et puis on va revenir pour continuer. Mpo nakufi baoba théâtre, akufi Jani Fai, atiki biso. Boyebi, toye na vidéo oyo na sens que tosenga soutien na bino, bosoutenir biso de manière que ndeko azwi ntango ebele na mboka oyo, atiaki soki kotia makolo te na Kisasa. Alors soutien na bino ekosala biso bien. Mpo na nini? De manière que azonga mboka. Vidéo eza précisément, tozosenga yango mpona mama na biso. Mama Denise. Mama Denise Nyakero, mama, mes condoléances na yo, mes condoléances mama, puisque Obongisi mwana. Mwana na yo, mwana akufi, Jani atiki biso. Mama, osunga biso mpo yo déjà likanisi wana ezalaka, nakanisaka sele. Merci, merci Merveille, Merveille, merci Merveille Mampuya. Je pense que mpona mama Mindondo. Tu comprends déjà idée ya vidéo oyo. Donc on dirait que non. Initiative ya kosenga mama Denise. Dès le premier jour après organisation ya France, apo oh, peut-être bato babiki ya oloba te, azalaki, akazaki silence makasi. Oui, mais j'avais fait une vidéo comme ça. Parce que vidéo ndenge etambola ete bato bamonaki yango te. Te, bamonaki, puisque bato bayebi yango, bakritikaki kutu. Babi bango kaka bisengasenga. On a bien critiqué, babi bango bazalaka kaka boye. Bobandi déjà kosenga, po bobandi kosenga, bosorganisaka te. Ntango bao babongo deya bongo, critique ebandi bongo, babandi ya kotraiter biso bongo déjà. C'est qu'il y avait une vidéo pour kombo ezali bapreuve yali. So otali vidéo, côté Mike apeyaka na commentaire, au moins déjà ezali bino bisengasenga, bozala kaka boye, tout ça, ma vidéo ezali. Alors, on va essayer un peu d'aller dans le sens moins ebele, dans le sens où bato baza kolobela mpona koéclairer opinion, parce que oyo bazone d'ombre eza mwa mingi. Kombo no etangami mwa mingi na ndenge ya mabe. Heureusement, yo moko oza au courant, ngambo nazo informe yo te. Bato bazoloba mabe na kombo na yo concernant liwa ya frère na yo Gianni Fay. Alors, la question est celle de savoir, monsieur Apo, toyebi bino na Gianni Fay bouti epai ya na groupe Wenge, epai Vengadios, tomoni nde boévolue. Mais question nga ndenge nayeba, yo oyebi mama ya bana ya Kondo Gianni Fay quand? Est ce que oyebeli nano na Kinshasa? Soki oyeba, ezalaki na circonstance nini? Wapi wana? La Brune. Ah, il faut la préciser. Ouais, il faut la préciser. En fait, la Brune, c'est qui? La Brune eza leki moko boye nayeba ye nano na Kasavobo. Na Kasavobo atekaka na restaurant. Omoni, ntango tozali na badéfunt Al Pacino, na moni kobenga Jani défunt, bon, eza nature, mais ye moko ezo dire blague, mais na Jani, ngai linga mingi olia banyama, aza basombo, bato baminga baviande, banini, voilà. Sikoyo ye asala na restaurant, mais na restaurant wana, so napesi commande na nga na mwa ki artiste, mwa nakende kolia te barestaurant kaka ndenge tomonaka wana na babon marché. Lelo bamalewa. Bamalewa, mais selo ezalaka déjà ya kitoko, basala yango bien, bato bautaka mwa misika. Moko kuta ezalaki na coin ya Diba, na famille ya Seti Al, bato bele bayebi place wana, na Diba ya Kasavobo, na étage wana. Sikoyo na restaurant oyo ezalaki na Loja, côté mosusu wana nde ye azosala. Sikoyo soki napesi commande na ngai, c'est elle qui m'amenait la nourriture à la maison. À la maison? À la maison. C'est à dire que ndenge ezalaka, yo bona olia na restaurant te, osali commande, basali yo emporter. Ezalaka kozala bongo mingi. Omona, à l'époque, j'étais seul chez moi, mais comme balamba bango bien, oyo no répétition, ah mais ndeni bon nga bosela, nga bosela, ok, bilo papa, po j'étais pas aussi la seule personne à faire ça. Mais so bango tina kudu chauffeur aye azwi makayabo, mais nga soki ya bina ye nango te, ezalaka mingi elongi ya kala. D'accord, elongi ya kala. Eh, aye aza sikoyo na shole ou bien elongi ya kala, aye ye na Labrine, bakumali bango bale ti na palais, baketikela damat. Elongi ya kala aza ja artiste? Aza to wana aye sika, wana aye sika, obika ndenge ezalaka na groupe. Bapeti na bino. Mais wana Labrine actrice te, eloko te, asalaka na ye wana. C'était comme ça. Ye mingi omoni kala leka na restaurant wana, aleki ave na bayebisaka na bino nga bolanda, ezwa fungola, bokembango, botielanga damas e mo botolia mpe na bandeko na ngai ejani na kitiki biso na baalpacino, biloko wana kaka tondolia bongo nde place nayebelaki la Brune. D'accord, voilà. Quand est-ce que la Brune aye okoma artiste? Wana sikoyo ezalaki nga te. Ezalaki défunt Jani. Wana Franco mutu nayebi ndenge aconvaincaki ye, mpo yeba ayebaki ye, mpo ndenge ayelaka biso damas, yeba ayebaki ye nde aconvaincaki ye. Ayebaki na nsima na yo? Ayebaki na nsima na nga, mpo atikela biso damas. Bon, akoza mpe na nsima na nga te, puisque aza leki wana ozalazala na biso wana, oyo baleki asalaka awa, mais moko abetaka tout. Na ndenge baconfiance, yo opesaki la Brune confiance avant Jani? Exactement, nga mpe confiance avant Jani. Ayelaka biloko. Ezoka ndenge oza Frank Semai, nga ayebi yo, jeune frère na ngai Jo Kalema ayebi yo, moto ayebi yo, voilà, na sens wana. Après akomi kosala théâtre. Wana yo oza suzu pembeni ya Jani te? Te, tozalaki ensemble. Ngai jour moko na ya rep, namoni kaka la Brune mpe azalaki. Okutika na rep? Ehe, andoseka bi: "Ah, président, po nga mpe na obanda bandi kosala théâtre, to na ya fanga bi aosala théâtre." Nga bi: "Problème te." Wana kaka na Chic? Na Chic Loyenge wana, toza ensemble. Nga bi: "Eza métier noble, considéré yango, tia yango liboso na yo, ekoapporter un plus na vie na yo." Phrase oyo naloba, place la Brune azali, naloba ndeka bongo: eza métier noble, considéré yango, pesa chance nango, ekopesa yo espace, et puis ekosala masolo mosusu na vie isi nango bongo. Abandi mpe kojouer, c'est tout. Azojouer mpe déjà, aleka mpe na TV? Abanda mpe kojouer na Chichok Loyenge, akokoleka na TV. Nayeba kutu nzonzinga ya liboso ajouer, ngambo na memaki ye. Titre yango ezalaki Touché joué. Soki bato bacongolais bao se souvenir, film moko ezalaka ya Yandi Mosi, alingaka basi nyonso, mais ti akelinga mwasi oyo balingaka te, azalaki ndoki. Donc soki abimi na mwasi, abwakisi, abimi na mwasi, abwakisi ye. E Labrine azalaki mwana ya Tito Pika. Après voilà, biloko moko ya genre wana, ça fait longtemps mpe film yango. Après c'était comme ça, c'est tout, voilà. Nde nayebelaki bongo. Akomi. Touché joué. Touché joué. Tout un film wana, bandeko bokoluka. Batala yango. Eza na YouTube. Eza production ya Jaco Sayala, Jaco Production. Très bien. Alors, en tout cas, nalingi ozala un peu tolérant, tomeka kokende mwa bazone. Nayebi ke egêner yo te. Non, pas de. Eza mpona koéclairer opinion. Pas de problème. Apo Firenze, est-ce que ntango Labri na ye kosala mosala na ye, omoni kazo évolue mpe bien déjà, bozotia na bacasting d'ailleurs, ti omema ye na nzonzi esika omonaki ke azo évolue? En tout cas, baza koévolue bien. Très bien. Baza koincarner rôle na ye, ça va. Très bien. Est-ce que na ndenge kaka bastar, baartiste bavivaka, oye kocomprendre à un moment donné que Labri nakomi okoma neti chéri ya Jani, to ezali kaka mpe petite sœur? En fait, kokoma chéri ya Jani, naye kocomprendre yango na retard, puisque kobosana te, Labri na bandi akomi vraiment en forme boye biso ke epoto. Ça veut dire que makambo na obeta ya talent na ye ezalaki ta mingi te, quelques mois kaka papa nzonzingi na nasali yango. Après, biso umeli te, tokende biso poto. Ocomprendre? Ye atikalaki. Mais atikalaki, atikali mpe na groupe Shisho Kololenge. Mais koyebaki akomaki mwasi ya kobima na ndeko na nga Jani Fai, ezalaki na soka kobika ndenge ezalaka makambo groupe te, oyoka kaka. Mais azalaki na motu na yo, boliaka na ye, soki après tournage botraînaka, bozwaka mwa verre ensemble. Mais soki déjà chéri mo azotraîner autour, oyeba quand même. Dieu me voit, ngai apresentanga yango te. Place azali, ayebi, abalanga te ke ndenge ezalaka. Ta mosusu toza bato, toza mibali, tout le monde na vie aza bafaiblesse na ye, okowanga nango te. Ok, mais ayebisanga te ke no yaya, tala boye, tala boye, ayebisanga yango te. Asika babetelo te? Te, ayebetelanga te. Mais na bandaka koyoka nde kaka ndenge basolo ebetaka, tala boye, voilà, mais voilà. Bato bando oyebi so bando opesaka mwa crédit mpo baza bato bayaka na bino mpe. Wapi? Oyo bando obeta lisolo wana ke neti kaka. Ekozala crédit, mais eza genre na nga te ya koaccuser mutu makambo. Non, koaccuser te, kocomprendre mpena ke no, bon. Mwana mai, mwa crédit baza kozala, mwa crédit ezali, mais ye atikala obetelanga yango te. Boye okende poto, Labri na tikali na Kenya. Sikoyo, à partir ya poto, bokenda nzela moko na Jani? Oui, le 8 mars 2009, non, le 8 mai, le 8 mai 2009. Nani amemaki bino poto? Réalité komekende poto yaki nde? Ezalaki production ya Edi Kilombo, apesi bavisa, et puis une organisation, Fondation Emame ya Lisalisi, na bandeko mosusu bazalaki wana, baorino, bamarino, badideta basangani. Donc ezalaki en fait neti mwa collège moko ya production. Il fallait tokende ebele, tozalaki ebele. Ah bon? Ah, tozalaki ebele, tozalaki ma ebele, mais Nzambe asali grâce que tokendaka 4 personnes, tozalaki ebele. Yo, Janifa? Ngai, Janifa, Shaba Moscovitch na Météo Arthur Kingombo. Ah. Napesi ye mpe mbote place azali. Leki ya Sans Souci. Voilà. Sans Souci personnel aussi. Voilà. Awa nayebi so bien ke ezala tolérant, ezolobama ke obandeki kobeta Janifai Virunga, c'est-à-dire ke oyebaki ke non, petite sœur ya mutu na yo, pire petite sœur, surtout mon niveau akomaki mpena proche ya mutu na yo, donc akomaki chéri ya mutu na yo. Est ce que ezalaki parce que oyebaki te akomaki chéri ya mutu na yo, yango yo mpe okende kotya La Brune litoi et après ekapote ndenge ekapote boye, ou réalité nini esalaki baloba Janif Apo abima mpe na Labrine? D'ailleurs, ti oboti na Labrine, nini ekojustifie accusation wana? Rapprochement na Labrine ekomaki quand na poto? Parce que ntango bino boke poto, ye en tout cas bona okole su mpenza te na poto kuna, ozongisaki kosolola bien na Labrine, ti mutu na yo asilika, akangela okanda mpo okomi kobima na mwasi na ye. D'abord, na rassurer eloko bongo na vie, omoni, na bandela na bandela, Nzambe aza juste, mais moto ya mokili acroire yo te, mais Nzambe ayebi korestaurer justice. Moto ako kohumilie yo lelo, aye na humiliation vraiment ke non, ahumilie yo, mais Nzambe ayebi korestaurer humiliation na soki oza innocent. Il faut faire très attention à tout ce que nous dit oyo toloba avec le sang d'un innocent. J'insiste, dans la vie, il faut faire très attention. Il faut que bapropos à tenir mpona motu avec le sang de l'innocent maboko na yo, mpo makambo oyo, soki omoni makambo ya abimaki na mwasi ya boye, azwaki, oui, mais ntango boye kotia na bana na kati, les enfants là, là je m'adresse à la communauté congolaise oyo baotala biso, il faut boprotégeaka bana. Ntango likambo mosusu ye na toile, bozwa vérification ya kosolola likambo, boyeba est ce que eza vrai avant bojuge. Bozwa bokosacrifier mutu boye koyebaki ezalaki nango bongo te. Eza justement parenthèse na faire voir que il faut faire très attention avec le sang d'un innocent. Nga po na vie na nga natikala jamais, Dieu me voit, parce que moto akorestaurer makambo na nga ya nord eza Nzambe ya moto ya mokili te. Natikala na vie na nga jamais kobima na mwasi moko jela abima na ye pendant tout ce temps na monde. Osala na ye eza kaka jani te, eza principe na ngai na bami tu tozala na bango. Eza na ami moko te nga mpo na si nazwa nazwi nayebi ke oyo aza copine ya camarade na nga tozalaka na ye. Akomasa pa baal Pacino bana tozali na badali ti bandeko tu na miso na ngai naomona je avoir peur que awa Alpa ke dadi ake jana ke, donc okomi kotala boye, je commence à avoir peur. Nabi mon Dieu, qu'est-ce qui, bon, nayebi te quoi. Jamais natikala ko jamais. Sikoyo mpona sujet na yo, ntango deya nabimi na mwasi ya Jani te, elakisi que la Brune tant que mwasi ya Jani nakobota nde mwana te. Donc eza information moko fondée na niveau ya mensonge, ya méchanceté moko boye oyo ke eza deuxième kao nazwaki. Deuxième kao? Deuxième kao. Premier kao ezalaki nini? Ezalaki liwa ya Jani. Ebetaki nga. J'ai des gens oyo naoswana bango toyebi te e moko obenga moto aobenga yo oswana moto moyeba te kozolela kolela eza nga na moto ya mativi te na moteke no fo lekaka na mission, tout ça olobaka ngai na cadre ya art. Oui, il faut faire la part des choses. Et tant que artiste nakoza mwa bavard na art, bavard na émission, mais na bacirconstance ya perdre moto kwa ndeko na ngai oyo ngai ayebi kobanda papa na ye ti na suka, kobanda mama na ye ti na suka, kobanda bandeko nde nyonso, mpo bato batala baimage ya cimetière na bana etu ngai bana etu même ndenge bo bato osola te. Dernièrement ote kobenga nga mpo ainforme nga message moko nayebisa ngo na famille mpo na mwana mosusu moko ya liboso ya mwasi. Bato bakasa alaskoni non, nabi yango na télévision, nayebisa ngo na famille. Il m'a dit ntango famille epe yebi yango déjà. Donc bref, Labrine atika kozala mwasi ya po te et puis apo atikala kobota na Labrine te, c'est faux. Et d'ailleurs moto akozala te oyo akoya na mwana wana puisque l'enfant n'existe pas. Oyo akoassume nga na olakisa mwana aya na ye, aya na mwana ke mwana yango yeyo. Alors nga je vais finir. Allez-y. Soki sikoyo moto aye nango mpo nayebi ke mwana wana akozala te, mais comme akozala te, soki moto abi mwana wana aza ya po oyo abota na tala dimension ya congolais. Mais sikoyo y a pas de fumée sans feu, dit-on. Maintenant il y a du fumée sans feu. Na ka na yo kaka. D'abord un problème eza te soki main noire ekoti mpo badétruire motu congolais aza bongo, akoboma ya petit feu, akoboma ya petit feu. Mais sa yeba ke bato baza na besoin, yo na besoin apo te. Apo aza na famille na ye, aza na bandeko na ye, aza na bana na ye, aza na vie na ye. Tika no ye. Soki oyebi ke eloko ode na kosele te, eloba na likambo oyo oyebi eza vrai. D'après yo, nani akomonte kabal wana? Parce que congolais tozo ba congolais bato bakovanda kaka te, batiki misala na batiki makambo na bango. Bon, bainvente eloko mo boye ezala te soki eza na kati ya bato bayebi bino te. Nga na nabi boye nana mutu so nabi siko nasenga mo obi nana noko na ngai moko aza mokonzi na mboka oyo, aza procureur vraiment monene. Noko na ngai ntango bimaka bana oh abengi ngai mpo ye aza topoki abinanga oh yo mwana na biso mosusu aza place moko, loba il faut tozwa mwana wana. Ngai bi c'est faux. Abi non, soki eza faux mais il faut totuna moto wana te. Ngai abi te, ça sert à rien. Abi te, ngai bi ça sert à rien parce que moto yango me botuni ye me borécupérer na bino ye botie kuna bamisaka bango elobi kanga lelo bana elobi botika justice ya Nzambe esalama. Oncle abi nanga bi te, bakokanga mosusu babimisaka te nyonso kaka te, babimisaka facilement. Oza na idée moto abimisaki lisolo wana? Oyo abimisaki na lisolo genre ke ebima na la Brune? Frank Semai. Botala internet yoyebi te, botalaki yango ntango nyonso ya Jani, c'est là où le feu a commencé. Botali yango te? Ntango nosala nini? Ntango koka Jani ayaki video etotambola, bato baloba moto yango kutu namonaki mutu mais nayebi na ngai te. Oza comprendre, nayebi na ngai. Wana ebimaki avant corps ya Jani ya? Ntango corps eza na aéroport nde ebimaki abota na Jani na Labrine, c'est ça nde ebandi moko internet ebandi koloba po abota nzoko aye mpe. Et puis likolo nango ozomona moto azwi. 2 heures du temps aosala live, bato baza kointervenir na likambo eza te, exista te, eza mensonge mo te. Mpo na insister, Frank Semai, nabotana Labrine te. Labrine azala mwasi na nga te. Labrine abandaka kokende na ndako na nga, nayeba ye taki asalaka na restaurant wana, aza mwana moke kutu, kotikelaka nga biloko na ndako wana, ofana na vini tika kote président Elombe na coin wana. Mais confiance nini bonopesa dans le temps? Motu kaka asalaka nde na restaurant, ozotikele d'abord biloko oyo okolia, deuxièmement azokɔta na ndako na yo na absence na yo. Confiance ya modèle nini opesa une fille qui travaille dans un restaurant? Merci beaucoup, question eza pertinente. Omoni neti oya na Kini awa, surtout tozongi ka mwa 5 ans passé, hein? Makambo ya bapoison tozalaka nango te. Biso okolaka bongo te. Biso okolaka toliaka esika moko, tomelaka esika moko. Ndenge na boye, ta mosusu omona mpo opesanga eloko nalia, ndenge nakoma na Kinia, nakoma na boya nanga. Mais ngai azalaka, nakobima na Frank, natikeli o verre, nake nanga, nazongi, na meli mpe. Mais échange, boyebi ndenge makambo échange et c'est comprendre. Et à part ça aussi, kolo restaurant wana aza sœur na nga. Nga na mwana Sendwe, ok, ye a mwana Mwanda. Na Matonge. Na Matonge, ozo comprendre? Siko donc tokangama baveni, ozo comprendre? Bo Labrine mwana ya wapi? Labrine azalaki mwana ya Yala, je crois, kota Bayala. Ye azalaki kota Bayala, kota Bayala. Donc biloko wana, ntango omema ngo, aosala porte wana, ozo comprendre nga, c'est avec détermination, précision, puisque patron na ye moto atindi ye. Et puis ndako na yo quand même. Mais oui. Puisque kokota facilement bongo te soki yo moko ozali te. Il faut motu moko quand même ozosala mwa confiance ke akokoti mpe na ndako, akokende kosimba te, akokende kozongisa boye te, parce que la maison, on sait que c'est sacré. Soki ezalaki confiance aveugle, en tout cas j'avais confiance par rapport à sœur nanga wana, puisque nayebaki eloko mabe ezalaki te. Des fois bakokende elongi ya kala, zwi batiki likolo ya mesa. À l'époque naozala mingi, ntango na apeti na ngai DJ Abdul. Oui, DJ Abdul. Abdul leki na ngai ala Paris. Sikoyo tozala mingi na ye, tozala na ye. Ntango Abdul aya na palais, ntango aza na palais te, ntango aye wana, afungoli, atiki. Ntango Al Pacino aza shenga wana, ça veut dire qu'il s'est passé toujours. Moto ayali, ntango nga moko mpe nayali ebeli, mais baya tikela nga damas nanga mola, yaye mpe atiki. Donc tout le monde savait que biloko ya, s'il vous plaît, tout le monde savait que bato ya entourage na yo bayebeka meke no biloko ya po, en tout cas toza na sœur moko ya kotikela biso yango awa, donc Non, mais bakokanga na bango miso. Ezalaki nango mpe chaque biloko ya chaque jour te. Non, c'est pas que chaque jour ndeka na restaurant wana, non papa, to compliqué. Non, tunaka baquestion. Ezalaki te ke biloko oliaka chaque jour na restaurant wana. Si je fais la commande na restaurant wana, soki yaye wana, bamemaka yango na palais. Na palais. Ntango soki ekozala ntango mosusu une fois par semaine, ntango mosusu mwa deux fois par semaine, ntango mosusu bosali no mpe te, oza comprendre? Ntango mosusu bolami na bino mpe na palais, mpo ngai moko nalambaka bien, leki na ngai Abdul alambaka bien, oza comprendre? Soki bolami na bino te, Abdul, tolia nini lelo? Ave tolia ngombe, yo moto osala ye, okende otiki petit asali na ye, oza comprendre? E moko fani mpe bo, ah, tolia nini? Ave sombo wana danger, ebengaka sisi alo bonini, bon, tosala nde nini? Ok, bon, d'accord te, nayaka na makako, bosala biso makako kasi. Bon, ok, bon, bayotika yango. Abdul ozala na ye, ozala na ye, ok, bon, ça va, Abdul wana na ye, ok, c'est sinon. Bayotika. Oyo tika papa na ngai sans arrêt, parce que Dieu me voit. Frank, nako expliquer yo neti osoba no boye komoka ya tribunal, limbisa c'est le terme, mais Nzambe aza juste, ayebi ki oyo naloba eza vrai. Alors comme eza vrai, ye moto ayebi korestaurer, kolakisa vérité ke eza vrai. Soki yo moto ya mokili obino okroire nga. Est ce que avant ndeko na biso atika biso, Mobutu Franco Lwambo Janifai, donc akufi lokola ennemi ya Apo? C'est faux. Bobanda kosolola te, akati motema, yo na ye boti lelo mpe bokosololaka lisusu te? Yoka sikoyo na expliquer yo. Ngai j'assume, nabaka na Jani kotanga nkombo na ngai na TV te. Na buzoba te, oui, je dis kotanga na buzoba no te. Pour quelle raison? Ezaka raison simple. Mpona makambo ya théâtre te, puisque Jani aza frère. Eloko asalaki, nasepelaki nango te. J'ai perdu mon père biologique, papa na nga akufi, aya te na kati ya France. Papa akufa na France? Te, papa akufi na Kini. À l'époque na 2010, ya makambo ya mibale, nakanisa yango, totourne, babengi coup de fil, moto ayamba telefone na nga, Jani. Puisque na tourne, napeyaka ye ndenge na ngai, namoki ayambi wana, nayebaki papa abelaki, namoni abebisi elongi, na comprendre te, ngai abengi problème. Après soki namoni abandi olela, oyo nini? Papa liko ya kufi, ayebisinga. Et j'étais comme un gamin. Tokontinuaki film esili, tozalaki na baya Jo Josco, bajean Molai, baalisa, tozalaki ebele wana. Bon, tokataki, ezalaki film, nakomaki ngo, nando dirige yango. Molai azwaki kaye, bakontinue kaka, mais nakokaki su te. Fuzanga siko Paris, mama moko moni Christine aza na Luxembourg, abengi biso na ndako na ye, abandi kokonsole nga, tout ça, po ezalaki epa wana abeya po courage, eza facile te. Ye kutu mama na Christine na Luxembourg, mama Christine bazalaka na babese Luindula, Roger Mutingi, baza ebele bango wana. Balanda biso, topesi bango mbote. Bayebi babi fo apo azonga. Ye kutu moto afutelaki nga talisi, abi yo ifo ozonga vite mpo tongai tozonga voiture. Nazongi Paris na palais epai ya nanga Jérôme Engweki. Matanga ezalaki wana, otoyai na bato to bazalaki na badi Londole, bayaka badomiti Makenza, bayebi. Mais ndeko na nga ayaka te. Mais touti ni tournage, ayebi kende toke directeur matanga, mais ayaka te ti bakunda, aya te. Yo oprécédaka bango, bango batikali na Luxembourg? Te, tokendaka le même jour, mais nga naye na talis, bango baye na voiture. Okende na poto, oyebi même bokoma baécart eza mingi te. Ntango mpe bakomba esa bakomi na soir eleki, soir eleki, 3 jours, trois, ndeko nanga ayaki te. Bakunda ye mpe na Kini, aya te. Matanga amonana te? Amonana te. Apesi wa baraison te? Nabengi ye, ase justifiaki yo nefalaki toya baembouteillage ya koto yanga bi te, bakotaka train ya métro. Ne te justifie même pas. Ce n'est pas qu'à partir ya wana nalobisaki ete non, nasalaki remarque nga bi: ah, papa akufi, vieli kwada yo ye te, omonani te, yo bato bazalaki wana. Eleka nango, mais tozalaka bien, mais mpasi ezalaki na motema, mais osala nini? Matiki na nga, tozalaki na biso bien. Après ye kobakisama, mama aboti nga akufa, et même action. Wana nini? Parce que papa 2010. Papa 2010, après ba 4 ans passés, mama ye kolanda sekelaki ke tozalaki na biso bien. 2014. Mama ye kolanda, même coup de fil nazwa te, même texte nazwa te. Oh. Ouais, même, mais après atenga bacondoléance, batuka bolimbisanga bandeko, naza koloba mabe ya moi te, parce que ndeko na ngai nakoki il faut molimo ne pema na kimia, nakobeta. Bavérité oyo eza mpona biso bato totikali. Mpona bavérité, bocomprendre, mpo naomona ye moko moto atie eloko, bayebi te pourquoi eloko ezalaki. Mais nalandi na TV, alobi makambo oyo nakoloba yango te, mpo ezalaki bien te. Ntango wana nga mama akufi, papa tutu be silence, na nanga calme. Après aye kosala émission moko boye. Sérieux? C'est ngai na ndenge moko boye ya kodénigrer ngai quoi. Après nde Ingrid Kabongo ayaki na palais. Ingrid Kabongo. Ingrid Kabongo, na banani epa adoyue, nake po ezalaki bani epa adoyue, na recadre yango kuna, parce qu'il était vivant. Nakoloba makambo na ye te mpo ya ndenge ya mabe, mpo ya so vivant te, mpo aa la force ya kose défendre te. Voilà, naloba oyo oyo ezali déjà, oyo ezalaki, na recadraki kuna. Après nayepa Ingrid Kabongo ayaki na ndako, na recadraki nde ya partir ya bino omoni kotanga kombo na nga te. Et je lui dis ça, moi j'assume par rapport na baacte mibale oyo nayebisi. Ya bamatango ozwaki. Mibale. Ya minene. Assiste nga te, enoko assiste kaka te, mais atendaki so bapropos ya bien te na baémission, on dirait mpo na ye ezalaki nango normal. Ok, ezalaki normal te, ce sont mes parents. Est ce que na fond luka olandela te, ta mosusu eloko moko eza etikala eleka te, yo na ye, tout ça, yango esalaki? Etikala kozala te, etikala kozala te, etikala kozala te. Nde après aleki ayebisi adoki apo alobi atanga kombo na ye te. Et après ewumelaki mpe nango te, mpe ezalaki nango famille 2 ans, abengi nga: Jani s'est excusé. Babengaka na Labri, Labri na otala yebi, abi: ndeko na nga, limbisanga na to eleka. Jani après atanga excuse. Oyo eleka, limbisanga na ye, kose rendre compte ya pasi oyo ebeti yo, ezo comprendre nga. Nde naye mpe koboma moto ntango alobi kaka bongo, esili. Preuve, on est déjà ntango likambo ala akufaki dadi, so otali écart ya moko ya dadi, tozalaki déjà wana. Makambo wana esi esila, puisque Jani moto aza koinforme nga, nalobela bato ki abelaki AVC, elingaki nde ezala ye se toyei na biso ya bien parti. Ntango dadi likambo akufi? Non, pas ntango dadi akufi, avant dadi akufa. Tozali déjà bien, mais nazwi ka exemple kaka matanga ya dadi, déjà tozali déjà bien. Ntango mwa ambri ezalaki mpe na bandeko mosusu mpona matanga yango, poto ya Kini, ye moto akoconseille ngaka kolanda bango te, bokenda bino esoto comprendre. Après sida nango nde prévenu, omoni toza na biso bien. Nga akendaka France, tokutaka na ndeko Devos, ayebi nani ki Miss Yolo Fifi, ayebi bandeko tu bayebi. Bo balokutana na ye, okenda mpe korendre visite na ndako, okomi mpe kuna, parce que mingi balobi ke non, lelo tomoni mawa, bandeko ya Jani botelemi, bosiliki, tomoni mpenza boza na kanda. To bozalaki na kanda ntango akufa. Onga asala mpona Jani. Mais de son vivant, pendant qu'il souffrait, pendant qu'il azalaki malade après AVC na ye, est ce que bokenda kokende korendre quand même visite côté na bato bazokondane bino mpe mwa mingi quand même? Na biso eloko moko. Eloko moko, mon frère. Tozoyoka yo, Apo Firenze. Naolinga olobela yango te, me na expliquer bato. Oui. Oyebi te ke laboratoire Mermicine esene biso solution wuta kala, solution. Ngai bon, nazoya. Abi asonga, oui, nazoya. Wana ba heure nini? Abengaki ngai, ezalaki ba 20 heures. Ba 20 heures. Omoni moi ete ba 20 heures ezalaki na ete ba 20 heures déjà, moi ezali, mais heure eleki déjà. Nakenda kuna, nake ti na comme la ville eza na France, eza na Paris te, eza Paris. Il faut yo okende na France, oyebi, il faut ba 1 heure 30 yango atre so oye na voiture. Nazwi deux neveux na nga, ok. Oui. Tokende na bango ti na comme la ville. Nakokende na nakoparle bato badétail parce que eza important te oyo osali. Nakoloba yango mpo bato po comprendre, mpo olingi baso tosungaka ndeko te. Nazwa ndeko mpe toya. Oyebi, nayebi eloko moko, heure tokomi na palais wana, na adresse apesaki ngai, nabeti yango mpo bakɔtaki wana sika, bazalaki wana te. Ntango bazalaki na Noisy-le-Sec, ngai wana okende kuna ba Noisy, okende na Noisy, toza wana, ye labi nazali jene wana, bafuti ya chambre na bango na salon na bato mosusu wana. Je suis parti là-bas, mais kuna nakomaki te puisque on n'a pas tout le temps aussi ya kolanda na bavisite na poto. Toza clair? Oza comprendre? Voilà. E nakomi na adresse apesaki nga, naobengi, azoya, mais téléphone eleka te. Nabengi. Wana ba heure nini? Wana ba minuit déjà, ba minuit. D'accord. Ba minuit, téléphone eleka te. Ngabengisa, mais qu'est-ce qu'on va faire ici? Ah, tako outi mosika oye, mais motu téléphone ezoleka te. Tambi, ah, déjà abwaki image na internet, labi nabengani nga, tala nabwaki biloko libanda, tala boye, tala abwaki na image wana. Ah, ngabi Nzambe na ngai, qu'est-ce qu'on va faire? Napemi ti cousin na ngai abi te, zela, non, neveu na ngai jusqu'à Engweke, napesi ye mbote, amata mur. Ah bon? Nzambe aotala ngai, akenda bapanga na ngai se mabele, amata mur, Nzambe azotala ngai, amati, akuti mundele moko bika ete afungoli fenêtre na ordinateur na ye, onavigue, atie ye boye, atie ye kaka boye, acomprendre kita mosusu mutu bazalaka wana seki dobika porte aso bibi mwa moyen te, kpaka ekangami. Ye afini kuna, afungoli. Ntango afungoli, atie sandale, basket, ate basket, atie basket, aye afini susu na porte ya biso ya entrée. Biso sikoyo tokoti nde, tokoti na immeuble wana, premier niveau, Dieu me voit, deux toki bokende kaka na baescalier, botala, botali na kweti kwe motu te, botali ti toye kokuta ye likolo. Ah, mon frère, ndeko alembi. Oh. Atoki, avandi na se, Dieu me voit, avandi na se na biloko na ye, atranspire, afungoli chemise, bouteille ya mai esili. Sikoyo banerfs aya tendu. J'imagine nako le jour là namoni ye, c'est mon frère, c'est quoi ça? Courage, courage. Ayebisi nga bi, ah yaya, abengani ngai. Courage, Apo. So omoni, oyebi, bato bakokondane, bato bakoakize bato, mais boyebake Nzambe aza juste normal, puisque na mpe na bato babi Apo, loba ata mwa moke, mais naza na seti na nga te. Oyebi Apo, même loba ata moke, même deux trois émissions d'interview, sala, otikela bato bayebake Nzambe ayebi makambo ozoloba. But ozo comprendre, abi na nga, ah, omoni porte oyo, désolé. Yango ozala na courage, parce que Omoni porte oyo, petit wana oyo babengani nga mpo na ye, ayaka nde awa. Ah bon? Dieu me voit. Baza immeuble moko? Papa, immeuble moko, bandako moto abimaka awa, moto abimaka Ce n'est awa. pas vrai. Oyo naoloba, soki naokosa, labri naotala télévision oyo nazoloba na yo, labi naotala télévision. Nzambe aza likolo, naotia Nzambe, naosala blague te. Dieu aza juste. Na bandeli, faites attention avec le sang de l'innocent. Abi, ah, abi oui, petit yango azaka awa, ayaka nde kotala bandeko na ye. Nzoka yenga nabimaka, makambo ekaka na nsima yango, sukasuka nango na ye tala tala kotina kutia, ah. Donc pendant que yokuti Jani libanda, le monsieur en question aza na kati ya ndako ya Jani? Na ye azalaki, nayebi te, mpo jani akuta biloko libanda. D'accord. Il avait tout trouvé dehors. Bilamba na ye, biloko. Ndenge omonaka afilma wana, depuis ndenge afilmaka wana, azwaka esu na kati te, ndenge ezalaki bloqué. Nga be France wana l'abri, nabeti porte, nga nasone kutu ngrrr ngrrr, mba moko ye kuna bandi kofinga: "Okota awa te, okozonga awa te, kende, bima, kende, nalingi na ngai esuyo na ndako na nga te." Nayebisi la Brune, seye yapo la Brune oyo jani te, yapo ayoki mpe voix na ngai, puisque ayebi ngai ya na ye. Abi yaya akota awa te. Abi na abi abeti nga soki eloko moko balingi aboma ngai na bana, abe soki nga te, nga azali na mpe na baleki mibale, je ne crois pas que ye azala makasi ya kosalisa sika koboma biso tu. Fungola oyo naoloba mot par mot, so naokosele makambo place aza, ayebi. Et puis bokoti na ndako oyo nao na ye te, nabaki na koya, mais dommage ndenge na situation oyo, par respect aya na yo, fungola ndako, longola mobali na yo. Maloba na yebisi, longola papa na yo, tala ya Jani oyo echecheri ya Ethiopie, alala libanda, aza na position eza bien te. Bakongole baza ebele awa, baoseka ye, et puis auti kobela. Abi yaya ozonga awa te. Aboyi kofungola. Nga naloba sur la caméra mpo bato ondire basalaki oyo bosalaki te. Ah, nayebisi tokende. Abi na oke te, il faut apesa ngai biloko na ngai. Ezaka bi te, biloko ekoya ata moto toza koyozwa, même tokotinda ata moto moko obeta ndeko no benani aya kozwa pla, tokende. Mais longwa nano awa, puisque ntongo etaka tokomi ba 2 heures du matin, puisque oyaki mwa temps po tolongwa. Tokomi ba 2 heures du matin. Histoire vraie, fabriqué te, oyo ezaki ndo moto aocréer lisolo te. Et puis nabeta yango na motie mbala liboso, naloba yango puisque ye moko moto expliquaki bato importance wana oyo ndeko ne azalaki nango epa na ye, oyo lelo bato bareconnaître bango yango te. Oyo ngai nde nakomi sikoyo ennemi susu ya mowei. Tobimi e, tobimi sikoyo libanda, labeli abimi na fenêtre, abandi koloba baphrase ya mama: "Omoni yo ozonga te, yi tala." Abandi kofinga Jani, baphrase mosusu ebele na épargne mosusu, ça sert à rien. Abandi koloba babêtises. Jani abi na ye yo soki alobi bo Jani mpe alaki moto atiaka monoko na poche te. Soki ye mpe afingi ye, ye mpe afingi ye, ye mpe alobi bon, bainjure moko boyebi kaka oyo oyebi, oyo mingi eza ebimaka na minoko ya bato. Ngabi tika tokende. Abi na ozonga wana kozwa chaussure na bachaussure na ngai na baordinateur. Abi zela, akota, azwi sapato, akomi kobamba yango na se, basapato bani, azwi ordinateur ya Jani, abwaki na se, epanzana. Epanzani? Ayotala ngo ngo nati ngambo na kango e la Brune. Baleki bazwi biloko ezalaki important, ordinateur bokenda ngo ndenge se epanzani. Se epanzani. Tokota motuka, mba moko ndeko alali pongi. Oh. Je te jure, j'ai dit, le mec était fatigué de rester là. Mba moko alali, biso bato ya minene oyebi kaka soki mpo ronflaka, mbala moko alali. Natali nde onanga bi c'est pas possible, et on est parti comme ça. Et vous croyez que là on n'a pas parlé, on n'a pas discuté? Soki akoyede, toyedaki te, il faut toloba ngo na télévision. Eloko moko nayebi so, Frank Semai. Allez-y, papa. Nasepelaki na ndeko na ngai Tsura Mbombo, abaki eloko moko. Imbattable. L'imbattable. Napesi yo mo te, nataki baintervention na makambo kaka puisque ekomaki moko baleki nango babinaka vie, faut commencer, banda commencer à regarder ça, puisque ekomaki kobeta nga. Outala biloko mosusu omesani nango te, bakomi kotia yo na makambo moko et surtout oyebi ke eza mensonge, bato balati yango vérité, komoka vérité. Tsura babinanga be apo atatele biso na bi ntango babi na ye bayebi te. Tsura babi abi mais baartiste comédien yango, soki boyebi te de forme ke baza okoya biso mpe kaka basalaka bisala okoya biso, on gagne pas des millions, on a une famille comme tous les Congolais qui vivent en Europe. Soki ogagnaka 2000, ntango songa kutu 1800 peut-être, mpo mosano eza yanga te. Ndenge yo ozomizwa, oui, naza artiste, naza sa, oui, théâtre esimba te. Comédien nini omana mbongo ya théâtre envoiement? Non, voiture eza vite, eza grave te. Non. Mwa ndako akovanda bongo, soki nango ifuna loba eza vite, mais vivement koinvestir industrie nde tomonaka baNollywood ya eli eza na maboko ya moto artiste moko asali makambo Nollywood, bosinya bacontrat danger, tokeba poto wana te, tozala mikili te. Tioka merci na message wana, peuple congolais. Tozalaka bamilio te. Bon, naloba nga po naza ntango mosusu omona otie bato mosusu, omona kaka comédien mosusu azali milio, ndenge nga ayebi te. Mais nga mpo nazalaka débrouillard, moke oyo nazwaka nasungaka, nasalaka mpe makambo na famille na ngai. Et puis j'ai aussi mes problèmes. J'ai aussi mes problèmes. Alors, pour aller un peu vite. Voilà, mais kokosela moto likambo oyo etikala koexiste te. Abima mobali ya Labrine, ye abota na Labrine, ce sont des faits oyo exista te. Eloko mosusu bato bazoloba, na jour ntango babandi koorganiser matanga, c'est-à-dire comité oyo etiamaki na France, bamatanga nyonso batiaki wana, baninga baye, yo oyaki te malheureusement. Mais c'est faux, c'est faux, puisque le samedi, mbala omoni ke bainformation no banda matanga ebandi amonana te. Mais c'est faux, banda matanga ebandi, ata condoléance omoni vidéo. Problème te, problème te. Omoni vidéo te. Amande kosenga kutu aide avant tout le monde. Botala date ya vidéo oyo na émission ya Pasteur Gili, bozwa badate ya bademande nyonso oyo baselaki mama Denise, à part Maxi ntango azolela na se, mais ezalaki officiel te, ezalaki nde tolobaka nde baye kosala vidéo. Botala badate ya bademande nyonso na oyo te ke no ezalaki. C'est pour vous dire que nasalaki déjà, ozo comprendre. Botala yango, matanga nazalaki le samedi. Ah bon? Oui, nakomaki vendredi, en plus natravaillaki vendredi yango, nasisi 18 heures lete okomi ndako, obongama ti oya naye kozwa convoiturage ya suka. Ntango so mpe nayaki na possibilité te, moto mosusu, moto asungaki nga mpona azwa convoiturage oyo oyebi te ya suka, puisque je dois être là, c'est mon frère. Nakomi tala te, bazwaka yo bato kuna, sala esili, lobi te lelo babenga vie mpe mana o lelo samedi toza na journée mobima. Ok, non, samedi eza na salle. Samedi ozalaki na salle? Oui, Mige Nyema asala bainterview ezali. Ah bon? Oh, maintenant atala yango. Merveille, est ce que kosunga oza na Atala. Lukela biso elema moko wana totala to. Atala, atala, omonaki nazalaki na salle. Le samedi j'étais là, nasala kutu interview ya Mige Nyema. Mais nga olobaloba, naloba makambo ya feti te, makambo ya théâtre te, ya cinéma te, so makambo ya Diani, na kozala bavard na nini, papa? Na kozala bavard na nani? Olobaloba nini? Nasala émission ya nini? Alors tozo comprendre, parce que déjà image ekosala te, ezala te. Je crois Merveille mako ye wana ayi azoyebisela biso image ya yo na Mige Nyema. D'ailleurs, mes félicitations pour le travail. Ah ouais. Mais Labrine oyo ezalaki na Kinshasa, oyo osalaka ye confiance, etikela kwa nosala na restaurant na oyo ya mwasi ya Jani, baza des personnes différentes? Différentes. Oyo ya poto non, apesi ata verre te, ayo tikela na ndako. Ah bon? Jamais. Oyo ya poto, Labrine ya poto, ndenge na boye, en tout cas bagiraka te, me na gire ntina kokufa, notika olia, notika kutu mbote kutu nayebi, nandimi te. Oyo ya poto, oyo ya poto nako, ah mais non, non. A changé après ou ntango même ntango akomi eya kutini na poto? Labrine ya poto ezokoka aza moto mosusu, bamana ya solo te. Oyo Labrine ya esprit wana nga te, non. Ere ayaki sika, azalaki mwana moko mpo sika ngo nga aza na Belgique, tomonaka na tournage oyi kaka tourne esili, baye na fai, bake na bango oye tournage. Ere batourne, basisi, bake, bino bozongi na bino, baye batourne, bozongi na bino, tomonaka na tournage peut-être na palais. Nayeba jour moko fa abengi nga binanga, ah, tovise tournage, abi ozongi deja, nga binamu te, abi o yaka mbango awa, nalambi pondu moko na po ye tozosala blague, toba mingi. Nga aza makasi na madeso ya biso Baswahili ya kokalinga, ye aza makasi na pondu ya batya matungulu ya kopola. Abi nalambi pondu moko eza matungulu ya kopola awa, yaka mbango, toza Richard Lukau awa. Ale papa Richard sekisi nga bino filini, tokelia nano di mantaba akufa atika biso de fin nodi mataba nano di toke wana, toke, ozo comprendre wana? Toke na palais, bolie, bosisi, il faut batika yo, puisque ngai il faut nazonga. Ozonga Bruxelles? Il faut nazonga Liège. Liège, ouais. Nga asalaka, il faut ozonga mosala, okovanda jamais week-end, ozo comprendre? Na tournage, à la maison na Jani, soki namona bango mingi na ndako boye na fai, en tout cas ekoleka trois fois te. Ah ouais. Trois fois te, koza deux fois ou trois, puisque ntango ezalaka mwa mingi te. Paris ezalaka mwa ndenge nini, ezalaka mwa shosho. Soki oye sikoyo osala makambo, tokutaka kaka ntango soki epa Mbuta Lombi oyo akangami na Diezola London. Napesi Diezola. Mbuta Lombi ya mbote ebele. Mbuta Lombi wana mpe bokepa Mabo Masiya. Bon, ntango mpe mama Wive azalaki na eloko, bokepa, ça veut dire que bokuta. Vie ya Paris mingi ezalaka mwa bandako te, eza mingi bokutani na Paris, omeli boye, boke bajika katuku bolemo ntaba wana bosisi ale mba moko yoke mba moko ozwi métro dindi Porte de la Chapelle, ozwi convoi ozongi na yo. Vie ezalaka nango bongo, eza normal. Donc petite sœur oyebaki après mpenza oyo omona ye? Non, ya, même Labrune ya Kisasa, même oyaki liboso, mais balabrune akomaki kote ya suka. D'après nini échangeaki ye po moto aza motu? Bon, peut-être ezalaki evande ye na mobali na ye. Là, ça peut aussi tozala clair place wana. Balobaka na français: l'homme est né naturellement bon, peut-être la société qui le rend mauvais. Soki ezalaki makambo mosusu te oyo tozoka na internet, oyo ta mosusu asalaki kisi, oyo asalaki ezalaka ha, oyo akendeki boye. Bon, comportement na biso mpe bimbali, mpo ngai aza parfait te. Soki mwasi mosusu asupporte bafaiblesse na nga te, asupporte bacaprice na nga te, akoki mpe kolâcher na yanga. Ça arrive aussi. Vous comprenez? Maintenant, à moi de savoir, puisque Franck, n'oubliez pas, la vie est un choix. La vie est un choix. Siko choix yango osala yango ndenge nini? Vie eza choix. Soki bacomportement wana, biloko wana nyonso, nayoepani ndeko na badétail ebele, puisque bafonsaka boye te, aza te mpo aya kose défendre, aza te. Donc na makambo oyo ndenge elekili ti ndeko aye kozonga kuna, la vie eza choix. Alors tomonaki quand même ya suka avant corps ya Kinshasa, ezalaki quand même quelques jours ye mpo olanda awa bafamille ya Jani Blaise Katai, je pense leki ya Jani Fai, topesi ye mbote, ye baza na Kinshasa, je pense aboyaki carrément na boya atala corps ya Jani. Tomonaki afukami, aleli, abi naza innocente, makambo ebele bozoloba nayebi na ngango te, tout ça. Yo, en tant que frère ya Jani, tu peux dire quoi par rapport à la situation na? Parce que tout le monde na ye te, tout ça, donc a participer na matanga te. Situation oyo towana ngo lelo, la bonne, elle va faire comment? Et puis ndenge bapekisaka mon accord, d'après yo, c'est pas une image wana to te? Obi frère ya Jani te. Frère ya Jani. Frère na ye, donc le sang de Jani. Malgré moi ezalaki plus fort les liens que le sang peut-être, mais ye frère na ye, sang na ye. En tout cas wana aza na propos na kotenir te, puisque ye akoloba na nga ye ozalaki kaka moninga ya lisano, camarade, nga aza ndeko. Décision ye azwaki, famille so te na matanga nyonso babaka il faut kotuna na famille. Famille. Lorsque la famille décide, nga aza na commentaire na kosala là-dessus te, puisque je n'étais même pas là. Wana nga nazobongama, moyen nakende France ya te, oyo eye kobima ebele ebele awa na moyen nakende France ya te, baemploi te ekomi compliqué, bacongé ekomi compliqué na mosala, okomi kotala wana or na diamant na maboko. So obwaki mosala, lobi osutuka na poto, okomi libanda, bakotonga yo, bakoseka yo, baoyeba même pas que non, eloko osalaki mpona olingi ndeko no mingi. Ocomprendre? Moto ayeba ngo ozala te. Alors il faut ça, il faut protéger nyonso, puisqu'il y aura aussi après ndeko na ngai, après Franco ezali. Donc après Franco, j'ai une vie. Nde mosala wana, soki nde ezalaki ekoma na niveau ke nakoki koya so okini te, là j'allais décider. Oyo Frank Semai nazongi so likambo moko. Nga ndeko nakomaki stressé na niveau que oza na passeport ya suka mboka wana, wana passeport rouge wana, billet, mais ozobanga obita mosusu na aéroport, omonaka okiyo boye, mbila compliqué yo. Oyi mpo nini? Puisque ekomaki chaud, yo oza na programme na osali, mais programme ekoma okwa il faut se rattraper na eloko moko bao reproche nango. Nzoka ezalaki programme, un programme qui était fait, mais sous fois main noire ekokota na kati wana. C'est-à-dire que ozoya na checking ti omoniki makambo ezalaki soki nazwaka mbulu na aéroport ou bien naye na Addis Abeba, mpo nazwaki vol ya Addis Abeba oya boye, tokomi na Éthiopie, babiki vol eya te, vol eza lobi, nalali. Donc oya na stress. Stress ya ndenge wana, mon frère. Mpona Nzambe otala nga. Comment ozobanga maloba bato alors que oyano mpe normalement? Te. Nini estressaki? Maloba bato kaka ti? Maloba bato namu te. Ntango stress ya makasi ezalaki d'abord mpo na ngai moko ifuna mona kaka ndeko na ngai. Puisque ezalaki bundu na ngai. Maintenant stress eye kobakisama ntango balobake no aza coupable, akoya te. Sikoyo ozobanga no bato te, mais oye te. Je sais pas comprendre. Très bien. Obanga bato te, mais esali ke ozwi contre temps moko boye mpe. Oye te. Okomi kaka na aéroport, mbila tala bino, mais Céline Koyo tala nano, ozala nano boye, oye te te mpo ozobanga bato, oye te mpo bango bazwa confirmation ke amoni tolobaki nini. Qui va te croire que azwaki corps na aéroport? Personne. Mo bastress esangana, ozo comprendre? Nakomi na niveau na vie na nga, nano tension ematanga bango te. Frank, bokoperdre mutu, bokomi na de matanga, mais bomona bokosala baaventure te, mpo bolobi apo abimaki na labine, azalaka nde ya apo ape. Non, botie bana na kati na likambo eza injuste. Frank, basalaka blague mamba bana te, puisque bana wana bauta bavideo, papa bango aza te. Un jour bazonga, mais entre nous, qui est le fils d'Apo ici? Ça peut revenir pendant que eza mensonge fondé na bapièce nyonso mpona kodétruire mutu. Ndeko na ngai, soki wana posa na nga te, bato bana posa na nga, attaquer nga na vérité, yaka na bapreuve tangible. Vérité, ça sert à rien. Ozali eloko te. Osala nga live, ofinga no nga, oattaquer nga. Yo olinga Jani koleka nga te, mpo oyebaki no Jani te. Et puis place ali makambo mosusu azo baoloba, aoregretter nango. Soki bawa bayokaka, alobalanga: "Ah, mwana bato ti niveau banda kosola te, bakufa binemi." Non, awa tosala émission na litambo awa boye, noli otuna ye nga, moi j'étais pas là. Boye moto alakisi nga eloko wana. Nani? Nani na yo? Nani na? E nakoti awa. Obi abengi nga nani? Abengi nga Tabulei. Abenga Tabulei na émission? Te, ye nani directeur na yo? Abenga Tabulei. E nakoti abi nanga: "Ah, Tabulei." Nga oh, natali nga oh, abi ouais. Alors, Merveille Mampuya kosunga biso na image wana, je pense eza émission ya Noli Tambo le Sage, monsieur le conseiller municipal na commune ya Kalamu. Donc je pense que ekosala bien. Suivant na cet élément ya Jani Fai, pe son âme, azolobela ndeko na ye Apo Firenze. Choix oza nani? Tabule, Tabule na mitu mpona choix eza Apo. Choix oza nani? Apo. Apo Firenze. Shiro kototikili aza mutuna. Siko moto aloba boye, bobi tozosola te, c'est la méchanceté. Nazonga suna mosusu wana, kuna kotika mosusu ezali anniversaire asouhaitenga na mars avant kufa. Ok. On y va, on y va. Non mais ozo comprendre? Asouhaitaka na mars anniversaire ya année passée? Mais oui. Ok. Na mars année passée, vidéo ezali. Soki obisaka nga tindi olango, loba eso ase barecherche, ozwa yango. Mais bato, moto akoconfirme que bosololaka te. Mais awa epai ya Noli, aza conseiller municipal, napesi ye mbote. Botuna Noli ezalaki quand se tokosola yango. Sikoyo ezalaki quand? Botuna Noli, mpo ye abenga nga awa ngai Tabulei. Soki aza franco nga na Tabulei, ntango ye azoloba na ngai, natindaki nazalaki na ye. Sikoyo tokozosola te. Ntango osela nga video ya anniversaire atindeli nga, siko binemi yango ezalaki ya ndenge nini? Je pense que ntango ye abengi nga Labrine, asali atie libanda, nake ezwa ye, tondaka kosola te. Tala, botika mensonge, botika koloba nasali bino eloko te. Pardon, en tout cas pardon. Ndeko akei, to se réunir, tosunga bana batikali, puisque nga wana mwana yebisa nako bango. Bon, je peux pas ça la télé, mais boyeba mpe ke toya mpe na baartiste mosusu na mingi, tobana na contre temps, tozalaka na France, na Belgique, partout na Europe. Tosunga bandeko. Moto ndeko na nga Gabi Kiwaka, limisaka na message oyo. Aza na Belgique, aza na contre temps. C'est le moment bo tosunga mpe ensemble, tolakisa mawa na biso ye toa vivant. Boluka esu te ke non, Jani aza te, okosela mpo makambo mpo ata mosusu eloko moko ebeta ye, ye mpe akufa, okozwa eloko te na mensonge. Donc voilà quoi. Allez, nous sommes avec Apo Firenze Linkoi. Parce que omoni c'est mai nazoloba, mais efaki naloba kaka. Ah ouais. Bapetits na ngai, bapetits na ngai, tokana na Liège, omoni na Liège mpe. Na Liège, ouais. Soki lelo nga aza te, Nzambe azwi mpe mananga, parce que omoni bandenge baokende, moto aotika libanga aza. Atika libanga aza te. Toye na Fai lelo, naki natali demeure na ya suka. Ozo comprendre? Lelo natali a Fai atikali wana, donc nazonga nord, naobenge esu te. Est ce que vous vous rendez compte? Oyo aye nakoya kolela ndeko na nga te. Mpo bino bolobi non, loin de là. Ntango wana azwi makambo nanga, asali projet. So otali bien, Mike la Duchesse abandi koloba yango. Ta batuni bongo vie avant makambo oyo tebima bongo apo file, toomona te abi te vie azali contre temps, mais azala bokomona vie ne ya kolela ndeko nesi ya tokoexpose corps nde tokende na demeure ne ya suka akoya par rapport à na. Je n'ai rien raté. Eloko nini ya matanga na ndeko na nga oyo nga na raté? Boyebisa nga, mpo na salle nazalaki, cercueil ya ndeko na nga nazalaki, na ve nazalaki. Boyebisa ngai eloko nini na raté. Nakoki kos'impliquer à 100 te, puisque nazalaki na comité d'organisation te. Bandeko baosala mosala na bango, nga sikoyo oyaka wana banda koimposaka bango te kosala boye. Non, nga aza nani na mpe collègue kwa bango, malgré ngai azalaki ndeko ne vraiment oke tosali mosala nzela moko, makambo tuli mpasi na ye. Donc, mais lorsqu'il y a une organisation, il faut korespecter yango. Bango moto basali makambo yango. Merci beaucoup.